Baïndo balinga balinga te komo kaka vu futuka ata oza moke monene molai mokuse komo kaka vu futuka o mawe o mawe o mawe o mawe o mawe moto nyo sozali moyinde o mawe moto nyo sozali moyinde o mawe komo futuke o mawe komo futuke o mawe. Ma tante Mingi, ma tata, ma nengwa bilenge bana. Na mokolo ya lelo, ezalaki na biso to solola na bino na tina ya sango, ya lobiko, ya baindo. Opamba te, ebele. Kona sango oye tali lobiko ya baindo bazoko kako sosola penza yango te nenge tolobaka to bandi na religion politique pe science kasi mingi na tango toza na religion bataxe biso toza ba satan pona nini poto lobite religion na bango wana eza importé eza bonzambete tango toye na politique ba taxe biso batu ya kamoko non ba lembongo ya pouvoir tango toye na science ono kasi bozo salela biloko ya mindele donc moni ezali kozanga mayele pe kososola mingi epai ya baindo nde wana tomonaki ete to luka to lakisa bino baindo. Nini oyo ezali konyokola bino? Pona nini religion africaine? Pona nini vuvambu, futuka banampambu, uvidila? Ebele, bakolobono, lingomba vuvambu. Vuvambu eza lingomba te. Vuvambu eza etinda, ya tata mokeli pona koloba kaka na yo moyindo zonga na botata mokeli na yo likoloba zongisa bonzambe na kati na yo nzoka sikoko zongisa bonzambe elingi koloba ni elingi koloba ete tala natire ndenge ezo sala lolenge natire ezo salela lolenge mokili ezo salela bandeke, banyama, banzete, mbisi. Nyonso nenge zo salela, lokola nzambe nda sala biloko wana nyonso, soki yo oko salela pe balolenge o wana ndela kisi te ozongi na bonzambe. Soki oko ndima ete yo, ozali pe na bakapasite, oza na bokasi, oza na makoki ya kokela eloko. Wana nde ozongi na bonzambe. Nzambe basambelaka yete, ete aza epai moko musika. Bongo yo, obanda koluka luka ye nzambe, soki aza wapi. Po nzambe za yo, nzambe za nzete. Nzambe za nyama, nzambe za ndeke, nzambe eza mbisi, nzambe donc nzambe aza na kati ya mbisi, aza na kati ya nyama, aza na kati ya nzete, aza na kati ya nyonso, nyonso na mupepe na mabele na mai na nyonso. Lelo baindo bazonyo kwa makasi, makasi. Pona nini tolobi bolongwa na ba religion oyo wana? To bandeli nabino banso boye, soki mayele nabiso esali. Baloposo oto zali na yango, bisote mutu na mutu, azwake
produit moko ami pakola ki kwa koma loposo ya zanango. Kaka nenge to botami na mokili, to se retrouve ete basusu to botami loposo oyo mabele na biso pe monani Afrique. Basusu babotami loposo pembe, bamususu babotami langi ya mosaka, bamususu babotami motane pe bongo. Kasi biso na Afrique toza na mabele oyo tonda bomengo koleka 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 ndeto bandeli siko na Nzambe koto dimbolela bino ete soki tolingi tozala malamu na mokili esengeli toyeba nanu bwe Nzambe ye moko ye nani Nzambe ye moko molimo ya yambo Nzambe yeye moko litanisi ya yambo. Nzambe yeye moko musala ya yambo. Nzambe asali mai. Matière wane sala mai azwela kawati. Nzambe asali mabele. Matière wana asali lagi mabele azwa wapi. Nzambe asali mupepe. Matière wana azwela ki wapi. Kole le bele baso kosa batu, ezala, ezala, ezala. Ah! Dessinateur moko, azana makani sinaye. So ka lobi ezala, azwi soit crayon, soit pinceau. Ye wana, abandi ko dessine, ezala na ye linko lo bazwi makani sinaye nda monisi. Mokomi moko alobi ezala. Azibik ekomeli na ye. Na loboko na ye abandi kokoma. Makanisi na ye bakomona ngo na makomi na ye. Makanisi na ye bakomona na dessin o ya dessine. Artiste moko alobi ezala. Bakomona ezala na ye na œuvre na ye akosala. Soki kozale keko toni moyembi moka lobi ezala ezala na ye ekomona na nzembo ya kosala alors na tuni motuna soki ezala ezali ebandi na likanisi po likanisi yango emonana eske salaka seconde to ezwaka tango kouta na likanisi tiko komisa ngo na komonana. E loko yozo kanisa nde ya mwana omonisi. Kasi po ezala ya moyembi azo bimisa maloba. Akoti si melodi. Melodi. Po maloba, soki kaka melodi ekoti, nde kominzembi. Loyembi. Soki ezala na lingi na koma ezala okomi kasi bisale le ezala kete bongo nzambe tanga lobaki mabele ezala kasi fo azwa pe esale lo wana kwa sala na ngoma bele yangwana omoni mokile uti musika mutu mwindu lelo soko lobi olingo sala Congo esengelo zwa mabele oyo ekomaka libende soki otumbi yango. Alors, kota la mokili lelo, mokili ya ye moko nzambe ezala, nzambe asalaki. Kasi toko zwabiteni mibale, pona to limbola, esika mayele na bozoba ya mutu mwindo ezaleli, na matea ya bapaya. Nzambe alobi na mabele, kolandela ndenge balobi wana, alobi ezala, banyama bazala ya mutindo na mutindo, ili pare. Banyama babimi ya balolenge nyoso, babimi, bimi, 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 banyama balolenge nyoso. Metangwe komi na mutu. Bolanda, kuna banyama nzamba lobi, banyama bazala ya mutindo nyoso, banyama pe bazalaki, yoka ndengwana. Babimi, bimi, bimi, ba lion, ba, dotolo baba nkoyi, ba tambo, tambo lion, leopard, nkoyi, banzoko, babimi, banyawu nyoso, bandeke, bamabata, babi. Kaka ndenga lobi kaka, ezala, ezali, bo, matondo mi.
kasi tango ekomi epai ya mutu po ezala ebongwani epai ya mutu balobi yoka azwaki mabele abandi kosala kasi eloko ya kokamwa ezani nzambe azwi mabele abandi kosala asali bestoma asali bapumo asali mipanzi asali mikuwa eskeleti ya mutu asali ba pankreya ba michopo nyonso ba mingongo ba minu ba misu ba matoi nzoka biloko wana nyonso nzambe si azali saki yango na ezala epai ya nyama pumo ezali pankreya ezali estoma ezali eskeleti pe ezali muchopo ezali motema ezali misu na matoi nyonso ezala asali laki yango na ezala kaka ebimi yango moko me ekomi epai ya mutu nesika ezala ebima ekomi nzambe akomi kosala ngo kosala eske epai ya nyama mpo na nini nzambe andima akoma na mikakatano asangisaka nanu asalaka boye nzoka ye alobaki kaka misu ezala nango kuna epai banyama yango moko eke kokotakota bamatoi banyama babimi kaka me epai ya mutu nzambe asali même système ya respiration ya kopema ya nyama yango wana eza na mutu kolia mutu aliaka ndenge nyama aliaka mutu mpo azotafuna ndenge nyama atafunaka mutu azopema lokola nyama azomela mai lokola nyama azotambola mpe lokola nyama do nyonso oyo nyama mpo nyama ye balobi na ye ezala sikoyo oyo nzambe afabrike kosala na maboko na ye apemi lokola ezala kaka na mbala moko mpo atambola mpe distance ifo anyokoma ndenge nyama anyokomaka eske na nyama na mutu basali bango lolenge moko te ke nzambe mpo banai kozwa bamatiere ya kosala baeskelete ya kosala bapankreya na bapumo na motema omoni lokuta eloko mabe kasi foti na bino te mpo bokosamaka na bomwana kokelama ya mokili botangi yango na kimokolo te botangi yango na bomwana alors programe wana ezalaki mondele azokosa bino nde lolenge wana lelo bayindo bazokanisa balobi nyonso ekelama kaka na mbala moko ezala nzoka nde nzambe anyokamaka mpona kosala topesi bino ba ebandeli wana mpona kolakisa siko te ye moko nanu nzambe mpo tondima ye ke azali eza misala oyo asalaki soki mpe tovandi na mokili mpo tondima ete bamindele bazali tozomona bisalelo na bango lelo mpo tondima bajaponais bazali a bachinois mpo basali biloko oyo bango bazosala a eloko eza ya bakoreye eloko eza ya bendien eloko eza ya baarabe eloko eza balibanais eloko oyo eza bagreke banani me sikoyo evre ya bayini kwanga mafuta mbila liboka me bayindo na molongo ya batelevizio baza te na molongo ya baradio baza te ya balinete bamakambo nyonso babiki nyonso nyonso bayindo baza te sikoyo tomituna banda mokili ebanda bayindo basala eloko te yambo mundela ya bayindo basambela yezu te basambela mahome te basambela mpe buda te yambo mundela ya sikoyo totuna histoire yambo mundela ya bayindo bayebaka nzambe to bayebaka nzambe te bayebaki sikoyo nzambe oyo bango bayebaki aza différent na oyo mundela ye kolakisa bango ingeta aza différent na nzambe oyo barabe baye kolakisa bango aza différent na nzambe oyo mindele baye kolakisa bango aza différent na banzambe oyo babuddhiste baye kolakisa bango mpo na nini différence na ntango basambelaka nzambe oyo ya bango ya bokoko moto moyindo ayebaka ete soki ozobela kamata likasa boye tuta yango totokisa yango mela ekosilisa maladi mwasi aza na mpasi ya kobota soki bosali boye
mwasi wana kubota malamu. Soki tolingi to sala bilanga, soki tozwi mabele boye, totumbi ango toko sala ango Kongo. Soki tolingi to kata nzete, eloko boye mabele boye so totumbi, to sali ango, to beti ango malamu, toko sala mbeli. Yango esali te bakoko na biso basalaka mbeli, basalaka mitonga, basalaka bakongo, basalaki bisalelo na bango, basalaki bilanga, balonaki, babongolaki fufu, manioko ekomaki fufu, pe kwanga, bazwaki mbila, batokisaki babimisaki mafuta, basalaki biloko ya ebele, yangwana bazalaki kobotana, bazo bala pe bazo botana, banana pe bazo botama malamu, bazo kata bango pe mitolo, pe bazo kola, ope ya ngenga ngenga. Bazalaki batu. Bayebaki kobomba mambula, bayebaki komibomba na moyi, na malili, lokola na molunge, bayebaki kokatisa ebale, bayebaki koboma mbisi na ebale, bayebaki kobokola banyama, pe bongo na bongo. Bayebaki pe kolona banzete mosusu pembeni ya bango ya bandako na bango. Ke banzete mosusu etikalaki mosika na bango. Kasi tango mondele kaka ye, Nzambe ya bamindele tango bayindo bayambi, Nzambe wana, mayele ya kosala Kongo ekimi, mayele ya kosala bilamba ekimi, mayele ya komisale la onyoso bazalaki na ngoposa ekimi, ekomi baba na kosale la biloko bamindele, kala moyindo akomi pauvre. Malamoko akomi pauvre. Popamba te, kozala na bozwi, elinko loba te ozala na munene, to mulayi. Kozala na bozwi eza kosala na bisalelo soki moto aza na bisalelo ebele nde ye wana aza na bozwi kasi moto mwindo lelo aza na bisalelo te nyonso oyo aza nango basaleli ye ekole moto mwindo azotanga lelo eza ekole ya mundele arme oyo moto mwindo aza koutilize na afrika eza arme ya mundele. La police, oh, tout le monde a utilisé les lois, la police ya mundele. Misala to profession, oh, tout le monde a utilisé la profession ya mundele. Ba professeur, baza kuna, baza ba professeur ya mundele, baza utangi sa ki mundele. Ba maître, to ba enseignant, baza utangi sa ki mundele. Nyoso, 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 ya ki mundele. Kala tout le monde a ebili susu, eloko asalate, akomi eloko pamba. Ndepo na nzala, moto mwindo akeko lia biloko baninga batiki. Akeko lata biloko batu basi balati, akeko sale la biloko yo basi basalele. Lelo tozo nyoko, biloko ba chinois e ume lakate, biloko ya ba chinois e ume lakate. Ya ba mindele nde ezala eko ume, bongo ya batu mwindo, eza wapi. Ona nini, batu mwindo bazangi, kaka po bandimaki bonzambe ya bapaya. Banda basambeli kaka banzambe ya bapaya de mayele esili. Moto mwindo abimi libanda ya ba principe. Yangwana lelo, nzambe ya bakoko alingaki biso bayindo tozonga na bonzambe. Nda tindelaki biso mfumukimbangu. Mfumukimbangu nde bonzambe na biso. Lokola mfumukimbangu bonzambe na biso, nakata bonzambe na biso mfumukimbangu ayeko lakisa biso bonzambe ezalaka ndenge nini, botata mokele ezalaka ndenge nini. Nde na bongo azozongisa biso na ebandeli po toyeba boye. Nzambe azalaki yambo na mokili na ye yeye moko. Sima na yango ayeko kela banjelu lokola bano ya boti milimo. Tobengi anjelu po kososola kaka. Kasi linko lo babandongo, milimo. Bampeve wana, milimo. Oyo ba wuti kaka nakati na ye nzambe pona nini nzambe ya mika. Bola kipo ye moko nzambe ya zalaka, botata na bo mama. Amika boli, akuta nisi ango,
de beauté liée banane ya molimo de milimo wana si ko tang bakeli mokili ya musuni milimo wana ezo uta na mokili ya molimo de bango wana bazoya kolata nzoto ya musuni na tang ba kolata nzoto ya musuni bango wana nde pona kolakisa bonzambe nde baza komisalela oyo bazana yango posa oyo ezotungisa bango poso kitolobi oyo bazana yango posa elingi koloba kaka oyo ezotungisa bango nde badukeli yango solution tolingi tokatisa ebale eza motungisi eza mikakatano tosala nini lokola biso bato tokelaka libata tango tozalaki na mokili ya molimo libata tochake na mai nde bongo to imite libata tosali sikoyo libata ya nzete oto bengaka bwato kozongisa mai sima ekotindika bwato liboso ekotindika libata liboso yango na libata za kosala makolo boye po akende biso sikoyo tosali makolo ya libata na nzete oyo tobengi bongo mukai ndele te mutatangisi biso sikoyo mutu wana oyo ayaka kolata nzoto ya mosuni kaka lolenge tata mokeli amikabolaki na biteni mibale ndenge wana mokili mobimba ebotamaka mwasi mobali mwasi mobali mwasi mobali po ye moko nzambe nde mwasi yango na mobali alors soki mwasi na mobali bakutanaka kokutana na bango ezali kaka po nzoto ya mosuni ekelama na kati ya mwasi po molimo eya kolata nzoto wana alors mosuni azali bisalelo oyo molimo ayaka kokota na kati na ye po asalela maye bato baza nango posa kolandela mikakatano oyo bazali na yango alors bato ebele baza komituna ngai naza na don nini ngai naza nango don na yo obotamaka nango bato baa na posa batonga bilamba basala bilamba basala mituka basala basapatu nyonso nyonso alors soki bato wana basambeli epai ya nzambe nzambe biso banzele eza te nzambe biso basapatu biso nzambe basani nzambe biso bato bazokufa na bamaladi biso alors bandeko na ngai bayindo te bozala ntango nyonso branche na vuva mu televizio mpo boyeba makambo ebele ntango bato bakosambela bongo bazolela bongo epai ya nzambe nde nzambe sikoyo na réponse akobanda to neyano akobanda kozwa milimo oyo eyebi mabombami ya maye wana po ntango bakela biloko nyonso mpo napesa bino ndakisa omoni ntango bakelaka ndakisa motuka baye basali bateri bango bato bayebi fonctionnement ndenge esalaka soki ekufi bango mpe motu bakorepare yango soki ezwi maladi bango mpe bato bakorepare yango baye basalaki ndakisa moteur soki ezwi maladi baye basala moteur basalaki fonctionnement wana bango wana mpe mutu bayebi mayele ya réparation na yango donc baye basala motema baye basala misu baye basala poumon soki bato bakomi na maladi baye basalaki biloko wana nde bakoya kobotama mpo basalaka bareparation na yango alors bango bayebiki ntango tosalaki yango matière nini toutilizaki nde bango wana bato baza na mabomba mite bozwa nzete songolo botokisa mai nango amela soki ameli ekei kuna ekorepare ekoredrese poumon ekoredrese motema ekoredrese miso nde wana medecine topeseli ndakisa bongo mpona bososola ete na biloko nyonso bokozala nango posa na makambo nyonso bokozala nango posa nzambe akotindela bino bato ya mayele bakobotama kaka epai na bino alors bato ya mayele wana bakoyeba mabombami
ya bisale nde bongo tozongi sibino na tango ya kala tango mundele nano ya kate akoko na biso balambaki na nzungu ya mabele kasi nzungu wana ezalaki ya zelote pona nini bazwaka zelote po basala nzungu bamba te bakoko milimo ebotamaki na tango wana ya mikakatano ya kolamba bango bayebaki ete soki tozwi kalebas toche yango na moto ekozika siko to imite kalebas wana nde wana siko bayebaki mabele ya kanga soko zwi yango lambi opesi yango lolenge soit ya kalebas soit lolenge ya nzungu soki otumbi yango na moto ekokoma libanga na tango wana okoki kotia yango likolo ya moto ekozika te nde tala bakoko basalaki nzungu ya mabele ya mabele nzungu otie mai esopani te otie mai mai wana elembisi mabele wana te po elekaki na moto formule wana nani atangisaki bangongo po bango nde bakela mabele bango nde bayebi te mabele ya sorte boye soki ezwi moto akomaka libanga me oyo kuna soki ezwi moto makasi akokoma mai mai ntango akokoma malili akomi libende nde wana sikoyo bakomaki kosala na bakongo na nyonso do mayele ya kokela ekowuta na klasi te bakobotama na yango soki babotami na yango nde sikoyo bakosala akozwa baeleve oyo ya kobanda kolakisa mosala wana mpo na nini baeleve bayaka mpo boyebi notion ya ekole te eleve ayaka mpo na demande ye soki asali nzungu na ye ezaka ya ye moko kasi lokola baye ya mboka mpe bakozala na posa ya banzungu nde ye akozwa sikoyo bana klasse to bana na ye bana oyo ya kotangisa makambo wana oyo mpe baza na likambo wana babandi kosala banzungu mpo basala yango ebele mpo bandeko ya mboka bazala mpe na banzungu lolenge wana na bambeli lolenge nde sikoyo ekomi bakompani esalaka nzungu esalaka bambeli esalaka bakongo babandi kozwa bato na mosala lokola bakobanda kotekisa banzungu na bakongo na bambeli wana alors bato wana bakomi kofutama ekomi kompani efutaka mpe bato omoni sikoyo bakosala ekole mpona batangisa bato misala wana mpona epermetre misala ezala ebele basali bazala ebele tala bonzambe ndenge nini ezalaka epai ya bato kasi botala ntango toyambi nzambe ya bapaya bobotami bokomi komituna ngai don nange eza nini me soki bamoni yo oza na don wana ya kimunganga ya kokela kisi ya kokela bisalelo bazwi yo mbala mosusu bamemi yo na poto mpo okende osalela kuna mbala mosusu basali nyonso mpona osuka kaka na koyeba kopesa bato kaka kisi kasi oyeba te kosala kisi yango oyeba kopesa bato tonga kasi oyeba te kosala tonga yango oyeba kotonga elamba kasi oyeba te kosala elamba oyeba kobongisa motuka kasi oyeba te kosala motuka oyeba kobongisa televizio kasi oyeba te kosala televizio tala mundele tala ekole ya mundele religion ya mundele eza kaka obengaka bandeko na yo mpona olalisaka bango pongi oyebisaka bango bokitisa motema boniokama bokokende na bino na lola bandeko na ngai paradis ya adamu na eva mpe paradis wana balobi paradis terrestre paradis celeste te me terrestre oyo badam bazalaka baboma ngo te me balobi basheribe nde bakanga porte
Alors, mokili pe lelo, si batu nyoso si batamboli na mokili mobimba. Jardin wana siko bakende ko découvrir ango te. Po ba chéri be baza molimo, mais jardin zalaki ya musulma. Po Adam na Eve bazalaki bata musulma boye. Baliaki anana. Baliaki ba pomme. Balé malala. Balé bambou manioso balaki sa kikuna. Mais, na lelo eza nesika mokote, oyo batu batamboli, bake kokuta jardin wana. Et puis jardin wana ne bachaga wana ba desan ba témoin de Jehovah. Na yibite po ba desina ka bien ba pelouse, ba desine ba nzete. Nan entrete na kango. Kwa komi sa kango kitoko wana ti lelo bongo. Mais nous avons un jardin wana, et ça n'a pas en Afrique. Ma belle eau est trop fertile en Afrique. Alors, jardin wana ba chéribé ba kanga, les amis maïele et baïen de kanga ma, mon colo bako fongo lango, jardin fongo mi pona baïendo, ma komi komi lone la banana. Ma komi lone la ba pomme babiloko nyonso wana ba yindo bazongi lisusu rishi. Tata Mengwa. Na raison wana ke spiritualité kangi bino. Nde bongo ezangi seli biso ba dirigeant politique. Pona nini? Tango mundela yaki nanu te tozalaki na barua na biso. O ba dirijaki ba royaume na vampire. Na kata ba royaume wana, batu bazalaki kobela, batu bazalaki kobala, kobotana, nyonso bazalaki kosala, na ba misale no nyonso bazalaki nango. Tango mundela yalo bia kuti roi. Bwebike mundela ndima makamba batu mwendo te, alo bia kuta kibiso neta sauvage. Alobi yem ta yeko civilize biso. Me kaka ye moko suso alobi akuta ki rua na rene na ba sije na ye, na batu na ye. Ah! Depuis ba banda ba recherche, na ye bike soki si ba mona rua ya ba makaku to president ya ba makaku. Ba makaku pe ba vivaka en groupe. Menan to yoka teke pa keneko kute pa ba makaku, rua pa zali. To president. Parce que ma colo va non ma kuta ki biso neta moko mais tango bandimi ke roi zali elingelo ba roi wana zalaki mokonjo ya lobaka akanisaka akambaka mboka na ye na ki roi systeme bango bakuta ki balobaki oui ezali royauté bato baza civilisé bato baza mayele. Mais, le col est là qui te bango faut pas dominer sur biso, les colonnes biso, ne si kawa biba tche ba lokuta. Ne tala si kon fumu kimbangu ba ye, pour ba longola lokuta, ba zongi sa biso na bo moto. Alors, tout ça la école, ou ba zo tangi sa, boyindo, na religion, boyindo na politique, boyindo na science. Fumukusu, yo mwenye école africaine ko sima. Me ba asiatiki batanga ka école asiatiki. Kuna batanga ka minoko na bango. Ba dirigeant na bango ba bimi na minoko na bango, na religion na bango, na système éducatif na bango, système scientifique na bango yango esali asile lo eza makasi. Na kolike ya, to imite modèle asiatique. Po, parce que même bango ba européen batanga ka école européenne alors biso pe foto tanga une école africaine ba européen bazo tanga religion bazo pratiquer religion européenne ba arabe religion arabique bon pona nini ba africain ba salela
religion africaine était pe batanga une école africaine était bon moi je m'étais qu'ils malade mon ami il y a moi non confus tout cas ils a l'aide bonzo yinango bon monde là c'est à côté c'est qui bien on a mutu boyindo ça bon doc boyindo ça bon satan boy nan aib ce que boyindo ça bon satan nan kozala lopo ce boyindo ça bon doc longola longola au pakola pakola ba produit selon moi mutu mwendo au kalinga kalinga suki selon moi mutu mwendo bozwa tata moko ya choko na mama moko ya choko babalana soki bakobota mwana choko bakobota kaka mwana ya moyindo donc moyindo moyindo waneza etat naturel alors soki ndoki pa na yo eza couleur wana mi pakolaka pono tela nde wana bondoki nde wana bosatana o elongoli o mayele okokoka susu kokela te okomi koyina na ndeko na yo Nande konayo. Ezali mawa pe pasi. Yango wana tata nengwa toyen. Toyeli bino tele vuvamu. Po bozwa katango. Yakoyeba boyindo na bino. Tina nango ezani. Po na nini tozonga nezaleli ya boyindo. Tous ceux là botata mokeli tous ceux là qui boyindo na biso et tous ceux là kozala na biso alors Afrique ya bayindo e kozala te Afrique oyo babengaka okuna zambien okuna congolais okuna angolais okuna gabonais okuna camerounais Afrique wane kozala Afrique Congo ya bayindo Yesu kamu sabino te na Afrique tozali na ba armée kase ko kokako bunda te na ba européen pona nini po ba armée wana ewuti na ba armée européenne donc ba sous-armée européenne pona ebatele la kabango mabele na bango ya Afrique yangwana na koyo bisabino mbala mosusu likambo moko boko kamwango koyebi na Afrique précisément na Afrique noire nanto sala guerre juste après indépendance, même après guerre à 40-45, non, tout ça la guerre. Tout ça la peine à guerre. Donc, ce qui est bon, c'est que ça est bon, ça y est. Avenir ça y est. Ça y est, ça Moyen-Orient. Itaga, ça y est, Tanzanie. Birmanie, ça Moyen-Orient. Khartoum, ça Soudan. Donc, tant que nous avons une colonie belge, une colonie, donc guerre, une colonie allemande. Donc, nous avons une colonie allemande, donc nous avons une Belgique, nous avons une colonie allemande. Nous avons une colonie qui est côté. Nous avons une Français, Bengani, Allemand, na Cameroun. Donc, colonie allemande et Afrique. Donc Afrique a continué la guerre parce que la métropole n'a eu pas la guerre. Nende wana, ba Bengani, ba Leman, awa na Afrique. Éthiopie, quand vous avez parlé d'Éthiopie. Oui, parce que ba Belge, ba Keiko Bunda, en coalition, ba européen, pour ba kende ko Bengana, ba Leman, na Éthiopie, donc ba soldat la force publique ba kayi guerre na bangote mais guerre ya ba Belge, guerre ya ba occidentaux. Mais depuis que zo indépendance nan to bunde guerre. Donc to bundeli ba to bundi pe guerre c'est mais to bundeli ba Belge ko ba benga na Allemand na Tanganyika Tanzanie, ko ba benga na Allemand na Burundi, ko ba benga na bango na Rwanda, ko ba benga na bango na Éthiopie.
Tito la biti na Birmani kuna na Moyen Orient na Abissini. Nenenge bozo yoka bakombo wana boyoka kasayo Birmani ya Sosa Kambela Karton donc Maenge Itaga ezali bamboka mususu neti ba Itaga wana nyoso eza na muna Tanzanie kuna ezali awate mena honneur na honneur ya ba force publique ba bundelaka bitumba ya ba Belge wana le bitumba ya métropole de ba pesa ki ba koko wana mais abete na bino masoro wana te wana donc moni wana kena veni Gambela mo evite Gambela wana ezalaka wana Itaga ezalaka wana. Nous avons dit que donc, sous-armée, armée belge et afrique, ou avec une force publique, dès que Naga, comme nous l'habitons, il y a ma belge. Depuis Wana, le bateau s'entretient, il y a un mais en Angola, on va faire la guerre à 25 ans. Eh, bazala na guerre. Bazala na ko s'entretuer entre angolais ba bomana nde bangolais na bangolais ba bomana ba mususu batu ya savimpi batu mususu batu ya lotolo ba unita na impela nde ba bomana ka bangolais batu bazala ko kufa na guerre wana do na guerre teme na ko bomana wana o ba bengi guerre est-ce que unita na impela bazala ko défendre mabele ya Angola. Unita zolinga bengana impela impela pe zolinga bengana unita atana Congo awa wato viva na biso kaka ba rebellion ba secession ba M23 wana bakunda batware wana nyoso wana o baboye baboye ezala kaka ba do bato bateka kama ndoki nde bachaka ngo wana tozo defendre mabele na biso te. Kasi tozo bunda na banguna. Do, biso na biso nde tozo bunda. Nigeria basali guerre. Oba benga ya Biafra. Eza guerre ya petrol. Mema wana soki bitumba. Yako bomana. Na Brazzaville lao. Bakokoi, ba ninja. Na ba cobra. Kaka ba kongole bango na bango. Ba bomana, ba somba mandoki na ba mindele. Ba bomana. Moko tena kati na bango misato groupe wana. Azalaki ko défendre Congo Brazzaville na envahissement ya ba ya ba pa ya balinga ba boto la Congo wana. Ezate. Ezate. Elaka ba bomana ki bango na bango. Ba Nigériens na guerre Biafra, ba bomana bango na bango. Ba Tchadien ba bomana bango na bango. Idriss Déby na ba Hissène Habré ba Gukuni Wedei, ba bomana kaka bango na bango. Biso pa to bomana kaka biso na biso. Na Rwanda pe ba ute ko bomana bango na bango. Burundi pe ndenge moko. Partout na Afrique guerre ezali. Mokolo ko guerre esalema na Corée du Sud. Docteur Bani na Corée. Ebimisa État ya Corée du Nord. Alors, armée nord-coréenne, déjà qu'on s'est préparé, basali ba arme pour ba défendre Corée na bango, na ba envahisseur ou ba ko meka ko envahir ma belé na bango. Wana nde bazana armée ya solo. Ba chinois. Bazana armée. Ba iranien bazana armée. Parce que bazo sala ba arme pour na ko défendre mabele na bango. Ba japonais ainsi de suite. Pour na ko défendre mabele na bango. Mais boyoki na Congo guerre à libération. Balingi ba libono toyaki ko libérer Congo entre maboko ya Mobutu. Te
Mindele bazalaki na sima parce que bazalaki na posa ko benga na Mobutu nende ngona ba pesi ba arme na AFDL. Ba faiblir ka ya Mobutu, ba avantager ka ya AFDL. Donc même ba armée ango africaine ba arme nango ezali contrôlée na ba impérialiste. Arme boye bino boko ozala nango te, boko ko somba ngo pete. Parce que ça va armer na bango. Il faut ba officier supérieur ba kene ko tanga na école na bango. Na ba académie militaire na bango. Ah, bande ko na ngai. Togo défendre ma belle na biso mo colonel. Ceux qui bago teke la biso cher aka. To Kalanichkov. Oyo bango ba yebi ko neutraliser kaka na moins seconde. Ah. Ce qui biso bagote que la biso lance missile moko ya 50 mètres ya 100 mètres. Ce que za mo makasi ya 500 mètres. Mais bango moko intercontinental. Donc on a bata bongo wa. Hein? Ce qui santé na yo santé ya biso bayine. Ezo dépendre la pharmacie na kisho bango ba mindele basali toko bika na babokono ndenge nini tango maladi oyo ekoya eza likolo ya bakisho bango batekeli biso toko suka ne kato kufa kufa kaka wana to ya mortalite eleki mingi soki kolia na biso ekozala na maboko ya mindele. Nzoka kolia eza po netonga biloko eza na nzoto. E rajenir ye, e repare bisika mbeba ebandi kokota. Me soki kolia biloko bango kuna babwake. Kasi ye kopesa ba maladi. Nye ni nto kozala na sante ya malamu. Oh tata mokeli na biso. Bande kona nga bayini. Toko lingana ndenge nini. Ce qui la police coloniale est là qui pour un matraquage à la population. Ce qui est là qui pour un connu la population, pour un facilité l'impérialiste avant de s'amuser qu'on a bango. Quand on est en Afrique, il faut que la police pour protéger la population. Oye ko pala na na population. Ce qui bango e pa ina bango, pona ko créer mariage wana entre armée na peuple, entre la police na peuple. Mwana nyoso abota mina kati ya mboka. Soka silisi niveau primaire fale kana armée. Si manango azongi na vie civile, ba o ba ko zongo, ba ko tika la tika ni ba ko zongo azongi. Au moins une question, il y a connu déjà la police, il y a connu l'armée. Pour défendre, pour protéger, les connaît. Mais si vous avez un groupe, vous avez un groupe. Et le peuple est un peuple. Quand vous avez un groupe, vous avez un groupe. Vous avez une formation, il y a un magistrat. Donc, vous avez une justice, vous avez un peu. Parce que na université si ko zotanga nanu babare za pembe. Donc yo zui musala nengo ko zui la mbongo. Bo zui musala te nengo badokate la makambo ya bato. Justice ko zala wapi? E ko zala wapi? Bato mibale ba se presente li boso na yo. Eza nanu te nani aza na raison nani aza na tort ko luka ngo nanu te. Na kati na bango mbale nani aza na mbongo nani aza ngimbo dossier koko sala nango une semaine
na avocat bazui client batouana ba comme ba client na yé o ba no côté c'est la imbongo dossier concerne 2 ans ba pousse gaga ba date pesambongo to sala boye to zongi sa boye bobi misaka bango pe tale bela ba avocat tale bela ba magistrat tale bela ba juge. Mais ba magistrat na ba OPJ wana nyonso na ba juge na ba avocat il faut ba linga kaka mabeza la na mboka te bon ceux qui mabeza o sale mate ba musiko musala na bango comme inutile alors pour musala na bango simba il faut zodo de tambula malam il faut ba filmer mabe tambula malam ba tu ba bomana ba sala na mabe pour ba parquer ezo akabatu. Pour la prison, ils ont battu. Il faut battre les gens pour les hôpitaux, ils ont battu. Les clients, ils ont battu. Pour qui c'était quand même bien. Est-ce que Moutazan a une poste à dispensaire? Moutazan a une poste à l'hôpital? Moutazan a une poste à. Oh, pour mon coup. Mais je peux exagérer. Je vais dispenser un peu d'hôpital. Je vais faire un peu de antilope. Depuis que tu as un peu de temps, tu as un peu de dispenser de maternité, de hôpital. Mais je vais faire un peu de temps. Babuka na kapena ba makolona nyonso esale maka me ti lelo ba ntirop bazalaka basila te hein soki clinique vétérinaire esale maki wana na sosoli sabino po basala ki jardin botanique sika wana pa do jardin zoologique nde siko lokola banyama wana bakobanda kolia biloko batu baliaka donc ba dénaturer bango balongoli bango na nature nde basaleli bango clinique vétérinaire. Il y a des gens qui ont été par exemple, il y a des gens qui ont été traités dans la clinique vétérinaire. Hein? Vous voyez, c'est ça. L'antilope, il y a des gens qui ont été dans la maternité, il y a des gens qui ont été. Hein? Malgré vos chassés, il y a des gens qui ont été. Donc, le monde n'est naturel, vaut mieux qu'un état artificiel. Comment on dit? L'état naturel, c'est qu'il y a une armée. Parce que dans notre avis, il y a une armée qui est un anticorps. Autant dit, il y a une fourmi, comment on a dit, oui, il y a une bien formée. Parce que, il y a une armée, il y a un ouvrier. Ceux qui ont imité à ta monde, il y a une fourmi, tu peux comprendre que le roi a été protégé. Je suis un homme qui a formé le canal de la Pembe. Je suis un déplacement. Je suis un ouvrier qui a été en train de vivre le monde naturel. Je suis un homme qui a été en train de vivre le Pembe. Je suis un corbeau, garde bien. L'hôpital n'est pas un traitement. Maternité n'est pas une beauté là. Si bon mon associé va saluer césarien, car à couvrir n'a pas sa beauté. N'a pas de tabac, n'a pas de tilop. T'as qu'à bien battre, battre mon biman à logique. Ne voyez comme bas ça la bien bas césarien, l'avortement. Ah. Et c'est bel, hein? Et c'est bel. Non, nous t'attendons si il y a un antilope à l'oka, banana et tout. Pour d'abord, mariage en haut, non, il y a un bon galiba. Pour
osoki bandeke ya zamba na banyama zamba bakutanaki na makambu oyo yo maybe ba o ba eko vivre pembeni ya bato oyo akako maladi ya basoso ye maladi ya mama bate ye mena na yo ka maladi ya bankelele te ke bankelele pe maladi wana ezwi bango boke na zamba bo bando kuta bankelele bakufi kufi maladi ya bambwa ye na ya bangulu bangulu bazokufa na bantaba na bameme me maladi ya bantilope eza te likambo serie serie yango wana tata nengwa mpona lelo etape ya yambo topesi bino mpona kopesa nzela bolanda baemisio nyonso ya Vuvamu Television po ekoriente bino bokosala miziki mpona nini bokobeta bale mpona nini bokosala tel metier mpona nini bokosambela nzambe mpona nini ifo sambela nzambe ya bakoko mpona nini esengeli ozala na ezaleli boye mpona nini biso bayindo esengeli tomibokolela nyonso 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 na kati ya tele na Vuvamu Television bokozwa baprograme nyonso ya boyindo matondo. Baindo balinga balinga te komoka ka vu futuka ata oza moke monene mulai mukuse komoka ka vu futuka o mawe o mawe o mawe o mawe o mawe motonyo sazali moyinde o mawe motonyo sazali moyinde o mawe komo futuke o mawe komo futuke o mawe